YouTube, mondialement, on parle que de Maniké Massassi calculé. Massassi calculé. Massassi calculé. 1 million de vues. Même les Chinois ont fait les challenges. Maoyo kama na loba ete. Banani oyo bokoyokana sango, bajeune homme oyo bakomi bakoko ye. Eh, boyi buzoba. Pardon, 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 zela non, bakoma bakoko ndeni? Eh, bakomi bakoko, batika biloko wana bangi basala bafanatike nango, bakoma bamama. Eh, ola. Bana mikolo babinaka boye, bana Android maba bakoka te. Batika, batika, baza na eloko ya koyemba te. Banzembo nango nyonso etikalaka bayembayemba yango neti bavoyage, bavoyage, bayemba yango ya nyonso. Est ce que banda bakabwana entre bango, nzembo nini babeta oyo esala succès? Eza te. Toyebi ke Wera te ya wana ezalaki besi bon, bon chic bon genre na Maison Mère wana bazalaki na baorchestre mpo ayemba ombana banani mpe batiaki mayele ezalaki ya bato ebele. Oh, Wera, baFerre bazalaki, banani bazalaki, bato ebele, baJDT, bababindo. Botika biso ko. Oh, botika biso ya makambo ezalaka awa. Au mois de la femme, on n'a pas besoin de ça. Quand on parle de Maniki, on parle de l'Afrique. Une femme forte, une femme sur le YouTube. On en a des bordeaux. Quelque part. Bientôt, il y aura l'enlèvement. Parce que bientôt là, les trompettes vont sonner. Les morts vont ressusciter. Il y aura l'enlèvement. Mais Manique de John, oyebi ke mambolo est très important. Bientôt il y aura l'enlèvement. Mais na bateau bataille de Manique. Napesaki actualité yango mabe avana napema napema nete. Moi, je mène ma vie comme je l'entends. Aye Kinshasa, nani aolobeli pio osala émission te? Amoniki amizaki ebele mpo na poto wana, sikoyo edécevoir ye. Décevoir par rapport à nde nauti olandi alekaki. Mobali azongi mwasi ti bakali, moto alobaka mbonga. Ola, donc bakali abikisi jor akendaki, mobali azongi mwasi. Soki wana olinga na décortique mo wana, elakisi phrase wana aza na moto oyo abongisa te, mpo biloko nango kutu aye nango akopi yango te. Siko apesa te po Apesa te mpo aza na besoin nango ye moko te. Nazwi biloko na nkombo nango ebele, bato ebele bapesi ye bakoli, apesa nga apie te. Bakufa ndenge Ebongo siko bafai na bango eloni bamilukela. Producteur ana besoin mbongo. Producteur ana besoin mbongo. Producteur wana, en tout cas Wera nanu nde ka omona aleki producteur wana mbongo ebe. Jiba aleki producteur wana mbongo parce que Jiba a millionnaire. Producteur a millionnaire, ofuta bango combien? Otika babêtises ko, bovana na bino. Eloko elingi bolingi boatire ka banzelo ya mike wa bapoitrine na minene na babasa minene, okoka te. Apo ekoma ata bolobi na oloba te, ntango tokoloba okoloba ya mbala oyo. Ya mbala okoloba ndenge? Yaya, soki esimbi te, naoza na bino kaka na tolo kofinga, koseka, nazaka kekeke kekeke. Alors naoprévenir bino déjà, botika. Batika nde wana ba grand force. Grand force bayemani ya so. Bona mpete na mona. Est ce que Gims kutu ayebi Karine te? Mais c'est un Congolais. Dadju ayebi Karine te, c'est un Congolais. Parce que Gims so ayeba Karine, masa posta nga, Gims apostanga na masasi calculé, Dadju apostanga na ye étoile pour fias, Dadju apostanga. Donc bayebi ye te. Bato bayebi Congolais eza kaka communauté na Karine, communauté na biso. Sur YouTube, mondialement, on parle que de Maniké Massassi calculé. 1 million de vues. Même les Chinois ont fait les challenges. Maoyo kama na loba ete. Toyebi ke ezemi eza ya lokuta. Atiaki butu azemi mpo ezalaka nango baacteur basalela yango. Pourquoi pas bango? Aza na poto ti en Europe, peux tout acheter, tu peux te procurer de tout, même na mwana okosoma motu. La Chine, bamama mabe, bamama mikolo nga kanisa la Chine yango ezalaka bajeune. Omoni na feti ya Karine, bakoko ebele. Donc nde ezalaka bachinois na bacharge wana, bana babengaki mama YouTube epa bacharge. Karine bayebi ye kaka na bacongolais. Les Ivoiriens ne connaissent pas Karine. Les Français ne connaissent pas Karine. Est-ce que Karine a sa émission en français? N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Bonjour, bonsoir fidèles internautes. Vous nous suivez de partout sur Concept TV, la chaîne du moment. Abonnez-vous massivement et bienvenue à ce nouveau numéro de votre tranche magazine Couleur Show présenté par Alex Ngandoumona Moulouba, le Benjamin de la presse, autrement dit. Moi, na ba maman, un grand merci na ba maman tout ba soutenir ngai, ba maman tout ba lingaka ngai parce que tous appelé na mois de mars, mois de la femme, donc mission eza dédié na ba maman parce qu'invité na ngai ya lelo pe aza pe kaka maman. Invité na ngai journal lelo aza pe kaka mama, donc yango vraiment esengelaki kaka tobanda mois de mars na mama moko ya mboka na biso, mama Manike de John, Manique de John. Je pense déjà boyebi place bozali, bozali kosepela parce que aza mpenza première invité na ngai ya mois de mars. Alors un grand merci na Lotis Malandi na assistance na ye, merci à mama Fi, mama Masolo ya papa Das Milandu, merci à toi mama Safi Longa, papa Eric Mikembele, Nancy Dumba la reine de plus 33 ya moto, mama ba maître motema nono motemo na Nathalie Ramazani partenaire de luxe mwasi Nzambe, mama na Maniela Onia motema président William Ikona. Je pense na introduction vous comprendre déjà sujet auto sur l'auto sur la Manique de John. Moi makambo belé ozo toucher vraiment internet, ozo déranger ben internet c'est belé. Alors Lotis Malandi soko za prêt au fond olanga déjà. Go. Bonjour Manique de John. Bonjour à tout le monde, bonjour à toi, bonjour à mon Dieu. Nzambe bonjour. Eh, na bolingo, na bolamu, na grâce, na ngolu ya pema. Nasengi Nzambe merci. Bonjour à mon pasteur Alphonse Kayenga de l'église Sion, Léo tozalaka wana na Kimbondo vendredi, tosambelaka wana na Sion, na pasteur na biso. Donc tozala wana na Sion. So omoni ya bino aokoka te meka ya biso esimba. Voilà. Bonne fête déjà toi banango parce que toi déjà na mois de la femme na mars. Donc, déjà. Merci beaucoup. Bonne fête à Goretti Louvoiseau, bonne fête à Chimène Lopez, Chloé Kardashian de Bruxelles, bonne fête à Alex Kazembe. Hein, balobi Alex Kaz, la japonaise, bonne fête à toi. Bonne fête à maman Blandine. Boucle création. Blandine Bassé, bonne fête à toi. Donc voilà quoi. Voilà. Merci Manique de John Leroy d'être bani na ba bonne fête, c'est que tout sur lambala moko déjà lisolo à Karine Mokonzi oyo puis déjà tout ça la prédote na ye. Mais opé ça ba nungu nungu entre bato ba soutenir Karine Mokonzi tokelo ba ba charge na la Chine et puis tout moni côté kuna moura de la presse a hauteur au sala direct pour dire que mariage wana eza faux mariage parce que na salle oyo basalaki fête wana ya prédote bandeko ya mobali bazalaki te. Pour aller plus loin balobi zemi o Karine Mokonzi aza nango wana eza zemi ya lokuta atiaki bilamba eza donc mise en scène parce que ba message déjà mona Karine Mokonzi na mwa ba biloko wana mwa trop. Nayebi te na part no etake Manique de John ntango osala ba analyse otali événement na ndenge elekaki etake mama nayebi te soki oloba nini par là. Bon, ngai étant que maman na recadraki ye, nayebisaki ye atiaka monoko alobaki ke no mwana aza important te, libala aza eza important te. Lelo mpena koma koluka ngo aolela ngo na ya mbongo azondima kofuta. Donc nzambe na ngai aidanga na prévenir Karine avant ezala trop tard, mais lokola ayoka te yango aosibir basoro aosibir lelo. Donc ako continue kokosa biso te, ako continue komaduye biso te. Toyebi ke zemi eza ya lokuta, atiaki butu azemi mpo ezalaka nango bactère basalela yango, pourquoi pas bango aza na poto te. En Europe tu peux tout acheter, tu peux te procurer de tout, même na mwana okosomba motu mwana popi mpe basali na nzoto ya motu osomba epa mondele. Non, wana ya mama mikie epa mondele, ya mama mikie. Donc voilà. Parce que tout à l'heure otsolobaki na babongo azotia, c'est-à-dire mobali nde te moto abali Karine Mokonzi, mais Karine Mokonzi nde abali mobali. Si faut to comprendre. Ebaleli ye mobali. Oh, tika boye. La Chine. Bamama mabe, bamama mikolo nga kanisa la Chine yango ezalaka bajeune, omoni na feti ya Karine bakoko ebele. Oh. Donc nde ezalaka bachinois na bacharge wana banango bamikolo ya mikolo. Bacharge bazalaka na Kinshasa baa baya mike, mais na poto eza bachinois, bachinois wana belela bachinois baa bamama mwa mikolo oyo bakotisaki ye la Chine yango wana. E ya yorobo yala ebongo te. Oh. Ya daichi yala ebongo te, ya daichi ezali baya mike mpo la Chine azongo mpa daichi te. Ya daichi yala ebongo te, bamama wana nde la Chine ya boluka bamayele mosusu. Bopesa bato eloko bato balingi, bopesa bato biloko ya solo. Nous sommes là pour éduquer la masse. Mpona kokosa bango te. Le mariage eza eloko ya grave te. Mariage eza wana, ezalaka wana mpona mwasi. So ozwi yango, ozwi, so mpe ozwi te, yaka makambo. Bolinga te okomisa ngo eloko ya danger. Ya nango, yaka nango danger te. Mwasi nyonso babalaka, mwasi nyonso zwa mobali. So mwasi nyonso babalaka te, mwasi nyonso zwa mobali te. Lokola mwasi nyonso zwa mobali, seke mwasi nyonso zwa na chance ya libala. Chance ya libala esilaka ntango mobali akomotala comportement, mpo mobali a moto aétudie ya moto. Namokomisa mariage eloko ya danger te, koya na grave te. Surtout kokanga lopango, basengaka 50 $ na deux casier. Ola. Ka nde tomona ye mpe na feti ya Karine, yeka deux casier. Deux casier kaka na 50 $. Mais alors bato ebele mpe bazoloba ebele, parce que toyebi Karine Mokonzi, l'autre fois bazalaki na Feli Tigre, bamambo ebele, mibale ebele baorumelaka te, omona mpe bakabwani. Alors ezozala nini? Eza comportement Karine Mokonzi to bamibali? Parce que bacharge, l'autre fois nazali bo babike mibali wana bayaka envers Karine Mokonzi mpona koluka succès, koyebana. Karine ayebana. Babengaki mama YouTube epa bacharge. Karine bayebi ye kaka na bacongolais. Les Ivoiriens ne connaissent pas Karine. Les Français ne connaissent pas Karine. Est-ce que Karine a sala émission en français? Bon, on peut na mona. Est-ce que Gims kutu ayebi Karine te? Mais c'est un Congolais. Dadju ayebi Karine te, c'est un Congolais. Parce que Gims so ayeba Karine, masa posta nga, Gims apostanga. Na masasi qualité, Dadju apostanga. Na ye étoile pour fias, Dadju apostanga. Donc bayebi ye te. Bato bayebi Congolais eza kaka communauté na Karine, communauté na biso. Ba c'est limité. Quand on parle de yango tikono mimi, quand on parle de Maniké, on parle de l'Afrique. Ola, tika boye. Ouais, on parle de l'Afrique. Quand on parle de Maniké, on parle de l'Afrique. On est au mois de la femme. On n'a pas besoin de ça. Quand on parle de Maniké, on parle de l'Afrique. Une femme forte, une femme sur le YouTube. Non, tu sois dans des Bordeaux. Des Bordeaux où tu as posté. Des Bordeaux a 1 million de vues. A 1 million followers. Instagram, n'est-ce pas, postanga. Quand on parle de Maniké, na Congo, quand on parle de youtubeurs congolais, on parle de Maniké, une femme qui clash sur n'importe qui. Manique de John. On parle pas d'elle. Bayebi bango te. Sur YouTube, mondialement, on parle que de Maniké Masasi calculé. 1 million de vues. Même les Chinois ont fait les challenges. Maoyo comme dans le baïté. Oh là! Siko Manike, parce que otoloba oclashe si n'importe qui, siko baclash wana ezala par rapport kwa balukelako makambo to mo ofandaka boye, rien leoka, rien nalamuki na baméchant na nga. Non, je clash, je le faisais pour, bon, pour recadrer les gens. Surtout les gens mal polis. Quand je le faisais, je le faisais pour ça. Maintenant, comme je ne clash plus, je suis là pour éduquer les gens. Je suis là pour parler de gens. Je suis là pour parler de Dieu. Le clash, je l'ai mis à côté. Parler de Dieu, seke Manike kala mingi te tomona Manike ofongolisa mpe église olongono na makambo. Est-ce que si, si tu dois, nous tous, nous sommes des servants. On a besoin de dire aux gens qu'il y a un Dieu quelque part. Bientôt, il y aura l'enlèvement. Parce que bientôt, là, les trompettes vont sonner. Les morts vont ressusciter. Il y aura l'enlèvement. Mais Manique de John, oyebi ke mambo oloba très important, bientôt il y aura l'enlèvement. Mais na bato batali de Manike de John ndenge abima de na bamasasi calculé na baguerre ebele oleka, est-ce que bacroire na mambo oloba? Bien sûr. Il est le seul qui sonde le cœur et le rein. Je n'ai pas besoin d'échanger, j'ai besoin de Dieu. Voilà, nous sommes avec Manique de John Eb Sabino, donc quand le première invité na biso ya mois de mars, parce que tosolola masolo ya bamama, donc mingi mingi toyoki no mwa masolo ya bamama. Alors Manique de John, balinga tokota mwa ke na mambo akisi nzoka, parce que l'autre fois tomonaki ozala malade, tomoni bavideo no ebimaki ozala na hôpital, mais omona baréaction no nde osilikaki par rapport ya poto akisi nzoko edérange mpe mo bato ebele. Bato ebele bakomeli nga: "Alex, kende na luka Manique de John." Mais omona teke moto asala émission na hôpital na oluke ndenge nini. Ebele babengi mpe moto azuwa moto ake, tosepeli te na poto, osepeli te nde kisi nzoko akende poto. Wana ya mambo kala, napesaki actualité, azwi yango mabe avana na ye. Napema, napema ne te. Moi, je mène ma vie comme je l'entends. Aye Kinshasa, nani aolobele pio? Aoyamba kutu te. Ta réalité auti omona epesi nzoto malili. Amesana nango. Amesana na nini? Na réalité auti omona, waosala émission te. Amoniki amizaki ebele mpo na poto wana, sikoyo edecevoir ye. Décevoir par rapport à ndenge nauti olandi alekaki. Mobali azongi mwasi ti. Bakali moto alobaka mbonga. Ola, donc bakali abikisi jor akendaki, mobali azongi mwasi. Sikoyo na olinga na décortique mo wana, elakisi nini phrase wana? Eza grave. Ya très grave. Akendaki, mobali azongi mwasi. Parce que nauti olande dernièrement, basali émission na eleki na fimbu na fimbu, alobi azwaki vraiment te okota na jonga te jour ya répétition ya réalité oyo atanabe abandaki kokutana kutana bato mpo aya abongisa bato ya Kini. Me bato ya Kini wana mona nga atangaka bakombo bi te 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 te, nabolanga baproblème na otanga bakombo te. Aza na moto oyo abongisa te, mpo biloko nango kutu aye nango, akopi yango te. Siko apesa te po Apesa te mpo aza na besoin nango ye moko te. Nazwi biloko na nkombo nango ebele, bato ebele bapesi ye bakoli, apesa nga apie te, mpo naza na bavideo na telefone nanga ntango baopesa ye. Sikoyo ntango yo obi olobisa nga tozwi biloko na pourquoi? Mwasi sikoyo asela epara kitata mwasi toni. Nakabeli, azwa na ye. Joli Mayala, tokabele, toza na biso na bilamba te. Joli Mayala uta ozala. Nyonso oloba na voi se boye, oloba ngo nsima se boye. Naoloba na makambo, naoloba na yo te. O azwa na ye. Joli Mayala uta ozala awa te, madame auta ozala awa. Donc nde eza boye, kisi nzoka na pale na biloko na yo. Est ce que ozwi mpe te obenga ye, bokutana ou rien? Benge te, oza na koli na nga, nabenga oyo moto obenga ngo, remettre ngai eloko na nga. Te, bato mosusu baozela ya mosusu baozela peut-être yo obenga ye. Wana esalama te. Esalama te po ani? Mais avant kende bapoto bozalaki ne bien. Moto akaa bien te, moto wana problème. Parce que problème yango yo nde elongo ya ndenge. Nao créé te, naoloba vérité. So nabika naza na bakoli na nga, opesa te, na créé problème. Non, natikela ye, natikeli ye kasi. Te, wana eza yo, faut zongo ya droit na. Te, natikeli, azwa. Ye déjà ki bien bien na 20 valise. Ah, c'est pour moi, mais ata bakisa nango yanga likolo esa 21. Voilà, nous continuons avec Manick de John. Alors, mais par rapport à l'actualité, tout comme on a récemment à Wenge 4x4 na kati ya poto, tomoni ba grand leader. Tant tolobela Wenge 4x4, ebele basala confusion. Faut tolobela JB, Werrason, Adolphe et pardon, Didier Masela na Alain Makaba, parce que bango nde mpenza Wenge 4x4 oyo bato bayebi te. Bango baya koya na nde babetela lisolo, ba Blaise Bula, badolphe baya koya. Wenge ezalaki kaka 4 personnes wana oyo tomoni bafandi na table na producteur na bango wana. Bango baya koya. Alors na baprojet baza nango, il faut basala single et puis baopréparer concert ya monene na kati ya Stade de Martyr awa. Bon, badate ndenge ezobima eyebani nano vraiment te. Bamosusu bazoba le 30 juin, nayebi te. Kotala projet wana, bato bazela yango kala, lelo ero. Moliwe yaka nde na nde na ndenge oyebi. Pardon, nini? Nabelo te. Te, loba eloko ti oloba. Kokufa yaka ndenge ebele. Siko balai bakufa. Bango. Bakufa ndenge. Ebongo siko bafaila bango eloni bamilukela. Te, producteur ana besoin mbongo. Producteur ana besoin mbongo. Producteur wana, en tout cas wera nanu nde ka omona aleki producteur wana mbongo. Ebe jiba aleki producteur wana mbongo, parce que jiba a millionnaire. Producteur a millionnaire, ofuta bango combien? Otika babêtises ko, bovanda na bino. Eloko elingi bolingi boatire ka banzelo ya mike wa bapoitrine na minene na babasa minene. Bakoatire bao nde basali mamango ya trop. Baza na mposa baatire nde basi po balingi bango te. Basi baolinga su bango. Baolinga bango te, balingaka bango susu te. Bavie wana, bavie ti wana, babenga bango bavie wana, bavie wana, bavie wana, bavie bavanda, bavie o wana, bavie baokoka te. Wana mikolo balataka coupe, akitisi ti awa, alataka pantalon kangi etia oyo okolata bongo. Jiba okolata pantalon ekangi etia, okoka te. Apo ekoma ata bolobi na oloba te, ntango tokoloba okoloba ya mbala oyo. Ya mbala okoloba ndenge? Yaya, soki esimbi te, naoza na bino kaka na tolo kofinga, koseka, nazaka kekeke kekeke. Alors nao prévenir bino déjà, botika. Batika ndenge wana, ba grand force. Grand force bayemani ya solo, ya solo kini ebouge. Yaya, banani oyo bokoyoka na sango, bajeune homme oyo bakomi bakoko ye. Eh, boni buzoba. Pardon, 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 zela non, bakoma bakoko neni. Eh, bakomi bakoko, batika biloko wana bangi basala ba fanatique na bango bakoma ba mama. Eh. Ola. Bana mikolo babina boye. Bana Android. Maboma. Bana Android baka awa. Ma bana maboma. Bana omwa bana si maboma. Génération ya. Mais génération Android. Mabe. Ya ya non mona. Bana balala na bambwa na banyao. Yo mona ba bana Dubai. Ah. Te bana Dubai te ba utaka Kinshasa ba kenda ne Dubai kosala mosala. Bana bana ba poite omona mwana 14 ans ana bassin lokwa mama 40 ans. Aomema nango aningisa yango mpe so atambola tambola te nango aningisa yango keke bana danse mo babina etiaka masako na bango tatatata te tala bato ya ndenge wana bino bomboyelaka na bango bamisusu bakufa na AVC. Mais bongo soki babi babeta vraiment stade de martyr wana na force mpenza na bapublic baokoka na bango te, baokoka te, batika batika, baza na eloko ya koyemba te. Banzembo nango nyonso etikalaka bayembayemba yango neti bavoyage voyage bayemba yango ya nyonso. Est ce que banda bakabwana entre bango nzembo ni babeta oyo esala succès eza te? Toyebi ke Wera te ya wana ezalaki bon chic bon genre na maison mère wana bazalaki na baorchestre mpo ayemba ombana banani mpe batiaki mayele ezalaki ya bato ebele. Oh, Wera bafere bazalaki banani, bazalaki bato ebele, bajdt bababindo. Botika biso ko, oh, botika biso ya makambo ezalaka awa. Eh, nga kuna olinga nakima, so nakimi nzoka abendi nga, so nakimi nzoka mbala, so nakimi na nga tikala nakima na ngai. Okima okende wapi? Eh, ngai nakima na ngai internet. Eh, yo sakana yaya awa ozela tokotala bino bavikabo basali combien de vie basata bosaka 1 million de visite banika innocent ko tolelisaka ye ka bino. Voilà, problème innocent osepela no te parce que abi on dirait moto olokaki disque na ye mpo à chaque fois so olinga misa clip tomonaka motakala ezobimaka osala mabe. Abala mwasi, avaloriser mwasi. Donc mpo makambo nde esimba, il faut avaloriser mwasi. So avaloriser mwasi te. Kaka nde mambo ya stade de martyr yango eza nde Wenge 4x4 ezolingi ebeta stade de martyr. Tomoni Fally Ipupa annonce biso grand concert na stade de martyr le 29 octobre, so nabosani date te, nayebi te. Manique de John, po stade de martyr wana toyebi bato babeta yango, eza grand libulu avec Fally Ipupa, parce que tomesana omone mingi na bastade ya bamboka libanda nde tomona asala déjà baplein. Eyaka nde mosi asa plein. Stade de martyr eleki bastade oyo abeta kuna na te, asa plein mpo date ya mosika ya concert. Concert ya annoncame lelo, bazwa temps ya kosala pub na promotion, aosala plein. Alors na Tokos Gold d oyo tobima wana, nayebi te soki yango déjà bimi déjà na nayoki yango te. Nga nazala na kuna su te. Bongo mpo kelo il faut zara kuna. Mais oui, oui, nga ayoka misiki bongo, nga so nasala telo nayoka ngo nasala ngo. Parce que musique nini ozoyoka mikolo? Elo te. Ebongo na banzembo ebimi bimi ebele mikolo, oyokani? Mikolo naoyoka Ma Belle Fleur oyo ezobima kala te ya Prince Babia. Ah, donc yo oyokela wana na pale? Mpona yeba ndeni na osala promotion. Voilà, toyokenda biso vraiment vers la fin. Vraiment, Manique de John, bato babanda kozela Ferre Gola anosaki abaki aza na message ya koannonce na population na bafan oyo balingaki bagaulois. Bato banda s'attendre Ferre Gola kopesa bango date ya sortie officielle ya Dynastie, mais tomoni hier Ferre Gola posté na Instagram na ye mpona koinformer bato ke Dynastie première volume eza déjà prêt avec 17 titres. Alors edéranger vraiment bainternaute ebele parce que ya disque oyo bazeli pendant batemps ebele. Nayebi te, Manique de John, kotala disque oyo déjà erumeli, parce que ya na badisque erumeli ya Ferre Gola, parce que bacontacte déjà ennemi to rival ya Fally Ipupa par rapport ya annonce oyo bato banda kozela na ntango annonce bato ke disque ekomi de après, bato banda kozela sortie officielle ya disque. Date yo oki oloba nisi? Nga naloba makambo na ye te, yakangisaka bato nabi kaka félicitation esili. Yakangisaka ngai pamba pamba, longola no micro. Akangisaka oseka, olobaka mabe trop. Nalobaka mabe te, nalobaka bien, mais ye ata nalobi babien, ata nalobi mabe, akangisaka bato, nalobaka makambo neti. Mais l'autre fois tobutala baémission kutu oloba Ferre Gola grand chanteur, oloba makambo ne ya bien. Te yaya, kasi atindi babiro nde balukanga abana totangaka komoni te. Nga na kene en bien ou en mal totanga te. Ah, yo tangi, yo moto otangi, eh, nga atangi te. Nga natangi nkombo na bino te. Merci Malik de John, otangi nkombo na bango te. Toclôturer na likambo ya ba ya ba fille ya Dubaï oyo déranger nango bato ebele. Non, avant ba fille ya Dubaï, pardon, nabosana te, frère Matou Samuel, oza mama Matou Samuel, cinquième fois oti kobala. Toyebi ke Matou Samuel, frère Matou Samuel akufela basi. Bafoto ebimi, kotala foto ya publication na ye, mwasi aza na esengo, ye elongi na ye net kaka mwa bien te, edéranger bato ebele. Okoki oloba nini na libala Matou Samuel, parce que eza cinquième fois abala? Ye moto akokufa, mwasi te, mpo basi tosala ye réunion, aboma su motu tasa bomi 4 ekoki. Donc mbala oyo ye motu fa kufa. So liwa ezali, so ye moto aliaka, ye moto akokufa. Mbala oyo abanga te, mwasi moto alonga mbala oyo. Nzambe ana ngambo na biso. Mwasi abanga ta, olia ye te mbala oyo. Soki asali likambo, mwasi moto akolia, mwasi moto akolonga. Conseil na bajeune fille oyo, parce que toi na fin du toi déjà na mois de mars, mois de la femme, bafille oyo tomoni bavideo ndenge etamboli na bainternet, bazokende obima na bambwa, oki oloba na bafini, parce que yo oza mama? Na moto asali te, oyo basi basali. Te, baoyo bamosusu baza basali te, peut-être bazwa bamviaka. Kasi balakisi bango ke eza mabe, ke spirituellement, charnellement babebi. Eza ya koexpliquer moteke no basala mutu, balalaka na mutu nyama, balala na nyama. Nzambe ayeba ntina. Alors ntango yo omoni Nzambe ezoba, yo mo oyeba, c'est tout. Ok. Voilà, Manick de John, tokomi na biso vraiment na suka, tokomi vraiment vers la fin. Bato batali yo na Concept TV, parce que oleka awa kala, oleka vraiment awa kala. Nayebi te bato baotala yo bakoki retenir nini. Bambote na bato, kopesa numéro ya contact na yo. Chez Jonga le 8 mars, Melina Swamba, baproduit eza wana, bosalela baproduit ya Melina Swamba. Alain Giga na nini eza kuna? Chez Jonga, fête ko bamama balata kitoko, balata basuper wax, bakende concert ebeta 3 jours. Emelia Suzuki Luzubu kaka nde ezalaka, boyebi comme dame. Donc tozala wana chez Jonga, tozala mpe wana na Belgique wana epa Jansi Tela. Donc bonne fête des mamans à tout le monde. Eloko naloba na bato baretenir: linga mabe ezala moke na vie, bolamu eza ebele, eza bien. Merci. Numéro ya contact, ata bato bapesa mbote. Napesa te, napesi bato nyonso, napesa bato nanga deya mbote. Numéro de contact napesa ata boya dérangement. Voilà, merci, c'était la Manique de John. Tozwaki vraiment ntango osolole na biso. Bino aza première invité ya mois de mars, mois ya bamama. Donc bambote mingimingi lelo eza pene mpa bamama. Boexcuser nga, botenir nga vraiment rigueur te. Merci na yo Lotis Malandi na image kitoko oyo. Merci na bato tu bazwi ntango kotala biso. Bopartage vraiment vidéo oyo, bacommentaire, bosabonner su massivement mpona kosoutenir Concept TV, chaîne na bino oyo bolingaka mingi, la chaîne du moment. Un grand merci à mama fi, mama Masolo azotala biso depuis palais ya papa Odas Milandu. Napesi masala nga tu, babebe na nga tu, baleki na nga tu, bana palais, mpo nga na mwana suka ya mama fi na mama Masolo. Boyokela nga zuwa mingimingi te. Merci à toi Patrick Trifazé, courant ya Chine, Gombe na Gombe, 32 ans de pouvoir. Olivier Nzingiti, le pauvre de la ville, napesi yo bambote. José Pito ozolanda biso depuis Paris, bambote na yo. Guilain Lusinzu ozotala biso depuis quelque part, napesi yo bambote. L'international Jimmy Bayindula awatala biso na palais. Namoni bongo Aristote Lwamba Lwamba sike, napesi yo mpe bambote ebele place ozali. Namoni bongo susu mama Janine Kanku depuis Canada, bambote no place ozali, toza toujours ensemble. Alex Ngandu, mwana malela bino ya trop. Henri Banku TGV depuis Brésil azotala biso. Benjamin Kalubi ya Debayor depuis Kolwezi. Julien Ngandu, le grand nouveau marié, napesi yo bambote place ozali. Namoni bongo mon vieux Papi Mwakana, la carte Kigan. Lionel Kaso amona poto ya de partout. Soki nabosani, boexcuser nga, boleki telema ebele, nabosani te. Mon président Eli Welos ya Bawelos, Jérémi Nzazi, la foudre, Roli Quadra Kiese, autrement dit prophète Jésus Ati Mwamba, napesi yo bambote. Alino depuis quelque part, napesi yo bambote. Mon vieux Philippe Kandi Sagesse, mama na papa na Graciela, napesi bino bambote ebele. Bosabonner massivement, bopartager vidéo, bacommentaire na bino yango tozalaka nango besoin. On se retrouve à la prochaine, bye bye.